Tokoyeba eloko nini osalaka na vie, puisque tomoni bavernis banini, osala nini na vie? Nga naza artiste et vernis. Ouais. Donc, autrement parlant, bidger. Autrement parlant, bidger. Ah bon. Artiste de vernis. Ah bon. Bon, toza na artiste de vernis. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Bino nyonso bosabone na Congo Check Check TV. Allô, Badeko Balandi à Congo Check Check, de partout où vous êtes, on vous dit bonjour, bonsoir, esika bozwami. Voilà, vous êtes en direct ya Kinshasa. Na Kinshasa, makambo esalamaka mwa ebele ebele. Et puis tozosalaka ba reportage ndenge esengami. Ba émission na biso eza plus focalisé na bato baza na bapasi, bato baza na ba détresse. Et cela, lokola biso moko wana tozali sur place, on veut que non, oyo azali na cœur sensible, oyo azali na bozwi, oyo azali vraiment moto ya Nzambe alinga sunga, yango nde totambolaka tambolaka, totalaka baoyo baza na ba difficulté ebele po tomona ndenge ya koservir. Sans plus tarder, ndenge bazolakisa bino epai ya Metitima, cameraman na biso, tozomona ba vaseline, tozomona ba ciseaux, ba brosse ndenge ezali wana. Et après, so botali bien, métier okoki kozwa jeune homme, omona mpenza ke non, mobali avandi wana. Hein? Un bel homme, comme on dit en français. Et puis soki ndenge nazomonela ye, bataye mandefu na ye wana, coiffure ekoti na motu petit, ba beauté ezali wana. Voilà. Alors, tokoki koyeba kombo na yo, s'il te plaît? Kombo na ngai Ngeso. Ngeso Masu, navandi na Ngaba. Kombo na yo Ngeso Masa, ovandi na Ngaba. Ngeso Masu, Masu Ngeso. Ah, ça va. Ovandi na Ngaba. Ouais. Oza na âge nini? Oza na 31 ans d'âge. Oza na 31 ans? Obala? Te, célibataire. Célibataire? Mais baninga ebele na ba âge na yo wana namoni baza na bana 5, 6, 7, tout ça. Yo célibataire te lero mpona nini? Ezalaka ba faveur, hein. Ba faveur, so nzambe facilité makambo to ezala simple. Sikoyo soki eza ke ozokende mbangu na yo mona mpo ba sentiment na yo ezala vraiment très difficile. Mama e Congo check check, Congo check check. Nde bilengi, nde makambo, veut dire nde bilengi na Congo check check. Balobi Congo check check eye koplace basiti mosusu oyo obotaki wapi, oyo obotaki wapi, bato avec mutombo toye kokata makambo, toye kobimisa makambo nyonso na bwasa. Donc je dis donc, parce que ici il y a du sérieux quoi. Ah ouais, il y a du sérieux moko oyo otikala omona ngo jamais la basiti nyonso. Po bango kuna bazala bango bato ya loyenge. Awa sikoyo nde bato ya boulot, bato babosaka trop. Baleki biso kaka na kala, mais biso toleki bango na mosala. Ok, ça c'est balobi biso. Ah oui, hein. Oh, bana Congo. Avec un Métitima. Métitima. Métitima est là, Métitima vient. Oh, sans oublier avec nos frères, monteur, et ça, bon, vraiment, pas Oui, hein. Oh, bana mikie, là, Bana mikie, mais la misala na bango. Misala makasi, misala kitoko. Jamais, jamais notre grande sœur magnifique, hein? Magnifique de John, quoi, notre grande sœur. Sans oublier, ah, hier, nous l'avons. Congolais, nous avons peur, nous avons bien, nous avons bien, nous avons bien, nous avons bien, miel, moi, elenga, tout à fait. Ya nga mpo na ngai, nga mpo na ngai, boso aleki baboso nyonso, ezala na Kisasa, ezala na oyo, ezala oyo na poto. Nga mpo na ngai, boso aleki baboso nyonso te, mutombo aza te. Donc muta moluba wana azosala makambo. Bosa miel, bosa goût, bosa boga, bosa pembe. Metitima, metitima boyoka. Ah, metitima, metitima, metitima. Tokoyeba eloko nini osalaka na vie, puisque tomoni ba vernis banini, osala nini na vie? Nga naza artiste et vernis. Ouais. Donc, autrement parlant, Bidjer. Nani? Autrement parlant, Bidjer. Ah bon. Artiste de vernis. Ah bon. Bon, toza na artiste de vernis. C'est-à-dire, bon, na artisanalement, ndenge olobi artiste de vernis, c'est-à-dire, okoki kolimbola yango toyeba si ça consiste à quoi? Sur l'esthétique, hein. Ah bon. Alors, c'est-à-dire que non esthétique, il y a basi, na nzela. Bon, si je comprends bien, jeune garçon, yo, ye, boyoki ba milangi ndenge ezolela wana, balabala par balabala, et puis asali yo manzaka, asali ba vernis, comme il est dit, moyennant au moins 500 francs. Na équivalent na bamboka oyo ya poto ekosala au moins neti ba 30 cents, je pense, en euro. Bon, mais vi ndenge tomoni ye ba beauté, ba nini yango nazotuna. Yo okenda classe te? Otanga mpe déjà. Otanga? Ouais. Bongo otanga ozosala ba vernis? Bon, ba condition de vie, hein. Au Minerva des arrêtés, bon. En tout cas, PMC non classe, batika classe te. Classe va venir à mon tour. Classe olongo na niveau nini? D6. D6, c'est-à-dire oza diplômé? Non, non, bon, na combien na 6e, en tout cas, tanaka, na mtani, na ko PMC na, na côté na wakop. Sikoyo ba difficulté nini yo ozo rencontrer na makambo ya ba vernis? Bon, difficulté, eza vraiment ba récolte mokie, mais eza vraiment ba récolte mokie. Donc, kosala yango boye nakasi soki nzambe ya sungi ya facilité nde mwa position ekomona mwa pantalon emonani, mwa body, mwa elamba, mwa caisse na poche, mwa mbongo ezanga te, mais ata sucré, parce que même Bible ezoloba yango, moto aliaka na motoki na ye. C'est ça. Oza fiancé? Non. Mpona ata mwa chéri moko ya pembeni boye aza te? Te, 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 aza te. Aza te. Mpona yo bato ya poto omona bamoni vrai, vrai dio boye, omona baye basungi yo, yo okomi na mikili. Oyo ekomi ono, mwana na ngai atikalaki na Kinshasa, oyo boye boye. Oza na bana te? Mwana, bon, aza na ye moko, aza na 8 ans, abotamaka na, aza na botamaka na 2009, hein. Nazwa 2009. Nazwa 2009. En tout cas, bwana kala, depuis mwana aza ba 2 ans. Nde tokabwanaka. Soki kaka ba difficulté, hein. Mbongo ezalaki te, yo. Nakenda na ye. Si je comprends bien, moi, c'est là, à Longwa, à Kima, ou bien à Nene. Ah oui, oui, ye moko nde okendaka na ye. Bon, abalaka ye pe te, hein. Okay. Oui, nayebi ke yaka tovanda ezalaka mingi mingi na Kinshasa. Mais bon, à part ça, oza na idée te ke non, okozongisa mosusu nini? Kozongisa mwasi. Ouais, ouais. Parce que Oui, oui. soki oza na mwasi, mwa équilibre ezali, hein. C'est ça, équilibre ezali. L'homme ne restera pas seul. Ah, wana Bible moto elobi. Bible moto elobi. Elobi nini? Wana liloba ya Nzambe. Ntango asali makambo motu, amoni ke nyonso osali, moto aza kaka ye moko, mais faut alukile semblable na ye. Nde apréféraka Eve azala te. Nde alesaka da pongi ya makasi ndenge Eve yakobima. Donc il a moko omoni te ke lero ozosala bilamba, tout ça, qui prend soin de toi? Nazala nazo nazala jour moko na bana na ndako, na sukola bilamba. Jour moko na ndako mpona sukola bilamba. Mais so osali boye, par jour okoki kozwa combien? Pas plus ou moins 10 dollars, hein. Ah, c'est encourageant, 10 dollars eza ebele. Ah non, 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 na affaire mosusu pas trop. Nga bango teka ba cigarette mpe na ba unité. Eza vraiment ebele te, mais c'est encourage na comment je peux dire, soki nasimbi économie makasi, vraiment na kaboli dépense na nga na journée oyo nasalaka. Mais kaboli dépense na nga na journée, nakoki koépargne mpe na fin du mois mpe nasali mo eloko ya bien. Sikoyo basouvenir nini okozala nango na ba système ya bamanzaka balabala balabala? Basouvenir, bon, ah, vraiment eza vraiment makasi te. Basouvenir eza makasi tika bilamba, so bilamba. Oza moto ya bafort? Vraiment nalinga bilamba mingi, mais force osomba eza te. Kosomba bilamba oyo vraiment, elamba vraiment neti pantalon, bokoti na magasin, oso pantalon ya 100 $ oyo 70 $, non. Po bapantalon osombaka vraiment? Nakosomba ba 15, ba 20, ba 20 $. Mingi natelima wana, nasomba nasomba bachemise, somba bazin, chemise, chemise ya bazin 50 $, deux chemises. Naza na 4 chemise ya bazin ya kala, nasomba ngo nde 20 $. Yango basapato? Non, sapato, ah, wapi nanga atalaka wapi na place na sapato natalaka mpe. Talaka? Nga mpe sapato natalaka po elamba bonto akotala boye, ayeba abimoni qualité nango eza bien, mais aoyeba kati na, mais sapato bakosala te. Sapato ya mwasi ozotalika boye, oyo eza mbala. Eza nini? Mbala, mbala, c'est-à-dire okozwa ngo, totiango na mai, olakisa ngo mpe mozu. Non, sapato nateka yango, sosombaki yango exemple 150 $, sosombaki yango 150 $, sapato ya bien, sosombi na 150 $, okoteka yango kosongisa 80, mais mosusu te. Basapato mosusu eza maso, olati yango boye, omosala même pas 3 mois, eke nango. Mais sikoma na sapato te. Oza na sapato te? Te, sikoyo sapato eza te. Sapato olata nanga te? Sikoyo naza sapato te. Sikoyo ozanga na lipapa ndenge ozala? Sikoyo naza na lipapa oyo. Mais oza na projet osomba sapato? Na projet nasomba sapato. Mais makoki eza nanu te? Nakoki eza nanu te. C'est-à-dire que non, soki batindela sapato, ozala mwa bien? Soki batindi nga sapato, ezala bien makasi. Ososaka combien? Ah, 41, 42. 41, 42? Oui, nakolata 42, nalata 42, mais 40 mpe soki eza mpe nakomata yango. Okomata yango, c'est-à-dire? Nalata yango, nalata mpe na malgré koswa, mais nalata yango très bien. Mais numéro na yo exact, il faut ozwa sapato oyo eza na numéro na yo exact. Bon, numéro na vraiment exact, 41 demi, na ba 41 minene, hein? Mais na préféré nde 42, na préféré 42 mpo nakosana mwa batemps neti boye, nakoma gaillard trop, nakozala mo busu, naolia bien, nakima mobele te, fongwama mabe. Donc sapato mieux ezala numéro mine mposo efongwami, so nafongwami likolo nyonso evanda calme. Si je comprends bien, mikolo ozolia bien te? Non, mikolo naolia bien te, nosala barégime kaka bo nini elekai makasi. C'est que soki ozongi na bomengo, namoni même ventre, ozala moto mpenza ya danger danger, hein? Vraiment mbongo ezala solution mambo nyonso to mbongo, mais pour même mpona kosolola boye, c'est l'argent toujours, mpona koluka nazwa déplacement, de déplacement, de venir là où vous êtes. Donc po tokuta tosolola, même naza poto, po tomona na boye tosolola bien, foka mbongo. Même ta na poto nga sololaka ata mosu atunda moto ndeni sante alinga ye awa, ayeba na miso, omoni koma makambo ndenge ezali. Oza na tshombo? Ah, vraiment tshombo naza te. Bon, so balingi ocontacter yo, c'est avec quel numéro ils peuvent te contacter? Numéro ya papa. Okopesa? Oui, numéro ya papa ezali 099 0032 555, numéro ya Free, ya Airtel. Airtel ezalaka zen. Loba, loba mwa makasi, hein? Numéro soki bakola. Telefone ezali 0 99 00 32. 555. Wana bazuna. Wana bozala papa ezala plus facile mpe mpo nazala mpo nazala vraiment so nazwi na ndako 18h 19h so nakoma na ndako tozala vraiment na ye chaque jour donc etambola boye ezala vraiment te. Voilà, si on comprend bien, le jeune homme a plus de difficultés. Il y a aza na téléphone te. Voilà. Via Congo Check Check, oyo akolinga contacter, et puis nous contacter, et puis nous on fera office pour na rejoindre ye. Alors dernier mot na yo na bato bazolanda yo, eloko nini okosenga, puisque je sais que no, il y a des gens à cœur sensible oyo bayokaka, oyo basungaka bato na difficulté, puisqu'on est là pour ça. Alors projet na yo ezali nini au départ, et puis soki lisungi ozwi yango, eloko nini yo okosala à l'avenir? Bon, nga vraiment na raisonna mingi na vie nanga, nazala commerçant mo makasi, nameka kondima navanda natanga te a fonction ya mbongo, hein, mbongo. Donc projet nanga vraiment ezali nasala effort, même moki oyo naganyaka lobi, Nzambe akofacilité nga. Nzambe misolo mayele ebele pa bato yalenga amultiplier vraiment bamiséricorde, afungola baide, nasimisa mwa établissement na nga ligablo boye, boutique mo boye. Soki ezaki basoutien ezali, so basoutien ezali vraiment, bandeko baolemba te, bakosunga biso kaka. Bandeko basungaka, basoutenir biso to bafaiblesse. Bon, à travers chaîne na biso, ozopesa mbote na banani na poto, na quartier ovandi, bato kozala oyebi, bato mosusu ezali bomonana kala, mais tu ne sais pas place bazali. Okozala na intention ya un jour okomona motu ou bien oyoka sango akenda, mais kaka nani kopesa message na yo? Bon, napesa mbote mingi mpo petite sœur na nga aza Allemagne, tantine Leya Angleterre, tantine Leya, Leya Bashinzi. Bongo na Allemagne? Na Allemagne, Linda Masu, Masu Linda, na Yannick Wembe le Camerounais ya viva mpe na Allemagne, mobali ya petite sœur na nga. Napesa mpe mama na biso mbote, mama Jeanne Roshingwa, napesi mbote mpe na bandeko na ye nyonso tu, me papa, papa Masu Jean, tonton Jean Pierre na Ipene, apesi mbote na tante na biso azalaka na Mombele, Mombele na Ngalema juste, na frère Kasali, frère na biso Kasali, bon, na sœur Mami. Donc wana moni koki baza ebele, baza ebele so otangi, bon. Voilà. Et merci ebele na bato bakosunga yo. Merci ebele mpona bato bakosunga ngai, bakosunga mpe chaîne na biso, chaîne na biso vraiment beaucoup de fleurs ebele. Lobi Nzambe amona bino vraiment makasi. Voilà, on me fait par là. Tosuki wana, entretien na biso esili, bokolanda baépisode mosusu. Merci bien.